tout le monde, Zanga Mutunabino toujours, Maître Jorai, encre correcteur, Neko Pupola, Koloba, Kobimisa vérité, Oyo, Mboutalika Suna Vesa, Baoti Kokosa, Baoti Kokosa, Baoti, donc Lokuta Moko Bazak organisé Kolobane et Fali Aza centre d'intérêt, ya musique ya Congo. Quel délire, quel délire. Nga Mutunabi vérité, Skanaza Kobimisa Labino vérité, Bola Nangati Nasuka. Vous n'allez jamais dessiner vos pères sabino ba vérité. Pona kota na muzindo. En tout cas, famille Biol Mundabi na pesi yombote, famille Mobimba. Côté Chine kuna na bandina na kote na na Chine, bino bobongama. Bola bo serré sentir. La présidente Mama Anna Boto, secrétaire générale Mama Deborah Kanza, na bosanité trésor Kanza. Tozana trésorière Marceline Kayumba, Charlotte chargée des relations publiques Maman Mika Valérie na Chine. Donc problème est comme boy. Ba o bazako kosa l'affaire makambu na ko zongisa bango na temps. Mutu aza centre d'intérêt na ba ya ba musicien congolais na minute oyo. Eza faire gola na za ko pesa bino ba point na bana banini avec preve ngana yaka na ba preve. Preve sur preve. Donc, le kouta ou ezate. Pona pe se la bino ba preve si koyo. Bo la nganga, bo yoka, bo kendete. Bo se la wana. Présidente. Mama Fanta Fofana. Na pe si yombote. Vice-présidente. Naomi. Naomi Perle Noire. Avec Bibiche Oumousso. Mwasi ya Pembe. Motema Cedric Makela. Bana States. Bana Washington. Avec Emmanuel Kalonji. Picasso Mbaya Bona Pesi Bino Bambote ya trop avec Marc Aouz. Lelo, Faire Gola, de temps à temps Faire Gola Zakinanu, Nazonga, na galère à 400 albums. Galère 400 albums. Mais Bazako Lobela et niveau Mokona Fali Poupa. Ce qui fallait à Sali Eloko, il faut pas Lobela Pé Faire, échec à Faire. Nani Moutazana Aza centre d'intérêt. Chaque jour, les kaka na télévision, sentir à Boeza, biete, groupe à Boeza, nani centre d'intérêt. Faire gola mati, avio à Kena Guadeloupe, botikali kolobela e kaka, sans album, nani mutaza centre d'intérêt. Faire gola a zongi, à Kena Côte d'Ivoire, nani centre d'intérêt, nani mutubaza kolobela, nani mutaleki na ba chaîne de télévision ya Côte d'Ivoire. Eza la français na ye, façon na ya koleka na télévision, banani baza kolobelango makasi, mingi koleka ba golwa kutu. Binote, nani aza centre d'intérêt, ba bolole moko boye, mutuneti nana buduga, ba nani oyo, ba noela mandinga wana, ba si oyo bazanga, barata penza, barata na bangovi, bazo ya korekipere vi na nivoa YouTube mikoloyo. Botika. Botika so bozo koka makambute, botika lukuta, bofanda la nasia banzete, moi makasi, koluki saka kaka ba eloko oyo ba clash ya mike mike pona ko denigrer pona ko déstabiliser faire gola les padres boko kate soki na moni faire place ya faire ya mabeza ali na koloba mais na minute oyo fali boza ko kosa bokosi mingi centre d'intérêt na minute oyo na musique ya Congo na minute oyo eza falite eza faire gola parce que ye mutu Azoli nga kobimisa album, mais sans album avec regard de moi, batu tout baza kolobelaye, nani mutaza centre d'intérêt. Nazonga na bebe tasio, autre tasio mikoloyo, tigre nabiso inosbi. Ye era bandaki makamunaye atien taba, alatisi kuron, bino bomimaki makambwana bolobi ezana ni fali, nani aza centre d'intérêt, inosbi. Inosbi abimisi nzemo na Olandi atie peroke na kaji. Bolobike ndeke, bolatisi eloko wana kombo ya Fali Ipupa. Nani centre d'intérêt Inosbi. Fali Ipupa alobaka kipakate kaki paswe kako kolo. Peroke ni na ye na peroke na album na nzemo ya enku. Nani centre d'intérêt alandali Inosbi. Centre d'intérêt. A part wana, makamboza ebele. Makamboza ebele. Na oyo gaz, ma yote asila gaz, ba liya e sikse. Alingia kota sika na sisteme,
akota pena na nini akota na polemiki okokate moninga no atika yo na distance mulai batika yo musika okende paite osila na yo kala mingi to koma no commerçant olinyokota na polemiki mais bango nani mutusika centre d'intérêt inosubi centre d'intérêt asali album na ya komi abimisi nzembo na meme nani bazako compare ka na fali bango bino kaka ndebo za komema ba polemiki ya entre fali na inosubi nani centre d'intérêt inosubi sika fali aza centre d'intérêt na likambo nini place nini na minute na façon nini demeure officiel donc moi si moko boye na ebite soka za lakandenge nini na yoka kakutu soni kolobela e na yoka kapasi pe mawa na sinti akapa shwa za kaneti tonu moko boye kare mwa si akare boko miko lekisa boti ka fere gola sala makambune na kimia soki bolobeli fere, fere te ezana batu ebele ba kolobela e boti, soki bolingi kolobele na ndenge ya positif c'est bon mais soki boko banda kolobele ka ba negatif là on n'est pas d'accord. Bolo belaka pe ba négatif ya fali pou pa ka sport bo équilibrer makambo. Bolo belaka pe négatif ya fali. Faleza na mabete. Mutuneti mbutali nini likaku. Mutali kaku azolo bake yazala kana ba actualité chaque jour midi tongo soki nini. E bongo ba misuso faire ba activité mikolo eza ebele. E richota na ba activité ebele, inosubi ba activité ebele. Kaka ya faire golande boza ko mona te. Ya faire golande za problème. Donc nga naza na bino na ko sa charger na bino na sina ndimi na nga defe na sina ndimi na ngai bo mata bo kita eloko ne loke zaka na ngonga na ngo ta ya fali yaki esilipe asili sako zala na evre oyeko tikala le seul musicien na Congo oya azako sila succès kaka pamba me eloko ezate succès kutu ezala ya succès communautaire po al akota nanu ngana lobi akota nanu fali so kaza pena grand star akota nanu na Château Rouge totala faso ba ko yambela e ale kana Château Rouge totala apese nanu nini supremacy na e ale kana Château Rouge ale katana nini na akota na Château Rouge wana akene na Belgique wana atambola pe totala nini ampleur nini akozala nango totala so ba ko yamba nti ba yamba ka ba wera son tondi maye abeta nanu ata stade akenatana nini akene akota tana na Nigeria po aza star aza makasi akene na ba stade minene abeta pe totala e ye moko akende bosa boostage tondi maye bambrema ya pampambo boza ko mema na internet ezo simba lisusu te bokoloba meko simba lisusu te po biso toza nga soki oyena emission na moniko kena okena mopanzi na kozongi so na tout droit. Hey, nga na komi boy. Na komi kolandela makambo boza kosala parce que ba divagation na bino ba désorientation mentale. Il faut esila. Boto lobaka ba vérité po fali peza na ba défaut ebele. Ya ye bolobela ka te bomona ka botala ka se ba bil banini ba défaut ya faire gola. Kaka ya faire gola. On dirait fala za nzambi. Bino boza ba nzambi ka bo jija ka batu na ba négatif. Na kozela isusu ba acti di nete kaka ba ya lisusu na ba buzoba na bango. Na kozela bango. Comme ça, sika, soki ba yeli susu nde sika komona neti basi na bango sika bako disparaître bako longwa même temps na banda kuna bango. Comme ça ba ye ba ete basaka na kana faire gola te pona sitosi to sali stratégie zwa mwasi na ye kanga mwasi na ye bino bato ya acti di net soki bo ye na ba désordre na bino kaka stratégie musu to kozwa stratégie mususu po ba photo ya basi ka to chango na vidéo bo na ba YouTube boye boya mbaye bozwa bango basi ya pamba wana bino tu soki boza na systeme kaka ko yako destabiliser fere tokozala na bino moko na moko soki eza mutu yako destabiliser erichota na be tokozala na bino bongo eza la déplique pomba de nuance avec album kitoko ba miel de son eza la banani inosubi batu oyo nyoso baza kosala miziki ya bien ba oboza ko etufe bango bolobelaka bango te pourquoi soki boza na probleme na bango il faut kolobaka bino bolobela kaka musicien moko ebongo ma misusu bazawana bazae bele faut bolobelaka pe bango depuis ka misi album ya bien bozolobela ete miel de so album kitoko bozolobela bango te kaka munoko kaka lukutande bozo ya kanango na nini na direct me ko simba isusu te. Eko simba lisusu te.
Mutalika Sukeba, Frank Stema Keba, Denis Lesikeba, Nani Lisusu. Mutalika Sazana groupe na yawana yaba yaba nani oyu, yaba Vesa. Frank Keba naba naba Denis Lesi. Donc, Sintia Kapashi Keba, Demere Keba, Nana Buduga Keba, Elongia Mwana Mobali, na oyu, nani oyu, Noela Bokeba, Bokeba en tout cas, soki boye na makambu. Ya bien boya nango boyo kisaka ba ifasiki na bino soni bozako silisa credibilité ya ba école na bino wana en tout cas on est dans les bobo continuer kolobela ba musicien nyoso na positivité soki bazana mabe bo la kisaka be ba mabe na bango na positivité na bango kaka ezala te kaka fere ye moko ne mutu ya mabe tokomo lemba koyoka bino tolembi ekomi tanga ko bimisa vérité kitoko.